Pourquoi on y a un bébé naïo? Vous la marquez si il y a plaisir. On le voit qui on l'a fait. Oui, je suis venu à la télé. Il y a solo chéri. Il y a télé parce qu'on était télé. Qui est télé. Donc, et bien aussi ça n'a pas sorti la bassière. Ma belle de cosa. N'a pas sorti. Téléphone de son négociation, si vous voyez Mbappé. Après, vous avez bien fait d'attendre allemand. Est-ce que vous faites d'attendre? Oui, Frida, on a pu faire un bengo. Un bengo, tu as des heures. Non, non, c'est les autres. Il y a des heures dans le ça. Moi, ça ne dépend pas. Mais non, non, non. Puisque nous, on m'a dit que la discussion n'a pas un cas de la problème. Ni n'a pas écho. Il y a solo ça n'a aussi dit. Et ça n'a dit aussi nous va chez que c'est qui n'a été. Et ça n'a bon non qui va ça va sous. Et c'est que dernièrement on te peut souder on te. Eh, on a ce que tu bon bon ni non. Ah bon? Et bon non papa. La comprendre la raté donc bima na bima na porte les autres trop sont là quand on vient là on ça maquillage to pende ni bon bon. Rien. Moi aussi on a fait comme des fois on a pensé qu'on joue le jour on Jesus. Attends, attends, c'est une défaut ça on va là on peut ça to peut ça. Non, peut ça. Eh. Bon pour pas qu'il en peut ça. Ils ont pris son voix de pécité. Na pesi. Au moins de rouge quand même. Ko longo na te journal le temps pour la rabe puisque so longo li. Rien tout nan. Oye binga bi. Ça le ça té man. Ah, te biscuit na boy. Au moins na popi na o. Popi na pas. Te na hotel ma le no bi na te. Na bi na te vraiment na hotel ma mais on bi na le te. Il ça là ouais. Oh non, ba na hotel ma bi na te. Oui, papa non pour hotel ni vena. Vous avez dit quoi? Ma cocotte ou pas? Oh, coca bébé. Et alors? Et alors? Na baba popelele. Motse mananga ipembe. Na bossa na banzila nyoso. Oui. Non, mais les gars, tu m'aimes bien, tu n'as pas besoin de je vous appelle Minanga. Somme moi le qui belé ça n'a pas si tant vous appelle Minanga. Et le école les belé ça té. Dans un a besoin dans une dette mo pour fondation Patrick Nganga na Cape Town. Oui, il vient na partie. Oui, il est très bien. Ce que va blo moi tindaka na teka mususu ce que na sele mbo na $500. $500. Na bo senzo de la ko kinde lelo. Ah bon? Ça va totalement. Tinga maman te biscuit bien que nga sono no maman bon nga maman nga maman te biscuit. Et ça maman nyongo te yo dinga maman le kantia ba na la réel de Madrid na nyongo ba tumetana so de na tana nga lati. Ndako fito ko maman na no se ni mbongo vraiment. Ah aussi. Ko te na masola ba mito sa mo na chambre ke yo mo na chambre. Ça bébé nanga na to silika. Yo so na ka so to seki mke ko lina silika. To seki mke lina la silika. Problème ko nani. Na simba ko la maki. Babi mutasimi maki abundaga te ningana te na obula ningana ko pasuka te bébé $500 c'est rien bébé na epi ke pas les autres côté l'autre ko peso $500 tu na chambre bébé $500 na epi ke l'autre pas na yo o lo lança na o bébé ma isso to ko ya te pa oza ka yo panza mtu ala kina yesu so banga ara ko na Bien, le long bicho
kala mbisa ukaka. Bawo zonyo kwa mate. Pauvreté badi bawo banele nzaka tine mutu. Mbisa ukaka pocho mibimba. Usanti. Ba pauvre papa pamba. Où ça makelete ngana orizona ka mususu. Ah. Nani? Et ça le seul mot là ça va surprise le rôle de l'USAT. Culture. Bago nyoko lobi mbisa ukaka lobi mungusu pa mi pandi. Nanga ingela doro. Foi de tema na albi papa mikuwa. Ateli la photo bi papa mikuwa vunduki. Madame vunduki. Fille de tema. Na remeyo kol. Remeyo. Donc par l'ambo na moi na. Oh ba mai niso songana nzoto boni boyo kosa malembe te boyo. Oh. Boyo mai uti na okunu zo popula na nzoto mwana. Na bosa na Babe anga so ni babe na sana ngwana light sangaiti. Nzero mna ese bamba za. Ibu za kakula, j'ai biso la minute yo kana rate me linga okati shaba. Tatile mo komcha finga ngaya. Na so mambua kwa bandeko, kwa kuitupa. Bon, na so mambua ti ba kato mupenda ndo yeme. Na yano boni boyko papa ta so benga ngaya. Otana ngana so. yo za mkono na ina ne. Mo na kate lungina yo lungina ye. Kita mkono na ye. Zano papa osani. Ndeko na mwasi. Na zano. Yo za mkono na ina ne ndeko na yo. Les Athénéens, na lina pelisa moto. Tema mbaboleza muye. Et puis la tête ma copain. C'est ma chouchwa. Té, la liu kabela mwanda mambo makala. Comme ça la pelisa la moto. Et puis pour pas ta sonité, on peut se faire moto na bouchon ya plastique ya jus. Maman, bozo mboka ko. Et puis là telo na kine salade. Ola ti de tali puta kula musuna mutu. Na nzoto mususu. Ote polo, on est parti ni. Ya na kine eloko ezate, on parti ni. Mas banani. Eh. Zano mo. Nous avons moi c'est qui tout mais pauvreté c'est là tibino banana ma koloti na mutu. Kitoko kitoko za boy. Kitoko beleza mabo. Bon, pas kitoko. Le comment tu mafuta bien ko? Na mambo mona longo boy. Na mafuta. So mapeka. Wa solo na parfum zela. Na sungota journal lelo ole kata na baba tan likolo kuna ba garçon ba porali bende likolo ba bengo ta lelo. Pour ça na ba ti ota mo solo. Ngba so mapeka. Là monsieur mutako kuta na okaja jona okaja sur la parfum moi na ngai. Voilà manilo, biso to la malombi so ko kana Thompson. Na peso nini? Na peso mo koma. Bo se matembele. Bon ba daba tantsakula mona imbo matembele ka. Olobi? Oh, ali. Yo ya mona ni pati yo zona. Vous avez le gaz donc le tatana tindi les pièges pour yo biloko. Et là on va le coup ma bunde vimbi sip donc atindi le place au pimi le place si américain pour yo biloko. Papa ke mo mninga ma. Ya ke no ka ke. Tana moni bilanga kuna mabanzete kauki te. Ke bukata kona na kuna tala. Voilà manilelo. Wama ni madasa ya Bwamanda. Bozana bambu. Ezani. Bozana bambu. Bomba bambu. Nda una bino tala bukata bambu mona sima nda una bino. Bana ninga sima. Oh batengela toilet. Lamela lelo so na yena so na yena baya. Mwa maso. Ya kuna nzuko. Na ya bilamba ya 6 kilo. Ola tani. Ade sima meje bon sele mutu shadi komba. Moi no so ka ti ni Parfait. On a dit nos autres qui sont là, Sony. Ozo Matsama, Korodo Nicolas Batol. Moi, si on le connaît réel, Nalinda, Baleko Nani. Nous autres tenus les bango basanango, oh yoko salate. Yoko la tanga mini-gypté. Yoko la tabacolante. Yoko la qui toko tebake ne retrouve moi dans cela et pas mi bali. Imparfaite. Mukua wana. Azo sala pe munoko. Azo no pe mingi. Mulume lo ni na bangi la yo. Papa, makambo ya ndako na ngai italiote. Bon, on t'a comme la pourquoi? Yo ta ozo fenga na kuna. Ah, l'homme. Noko tese makambo tele ndenge pia. Bon, on t'a sama kuna bana ngai. Linda za mwana yo. Kwa fete mwana yo. Papa oza chômeur. Ah. Olobi ndenge moko. Olobi? Oza chômeur. Osala ka pete. La bajane na yo te. Oza pede mosala. Yo za muluba ko fatigué. Parmi ba luba o ba yaka awa, o ba yaka na moto. Oza na moto katene. Depuis l'objet, on a bien décoché le téléphone. Bon, téléphone, si on a un bâtiment, parce qu'ils ont dit place de mon engagé. Mais ils ont un ensemble à casser au salarié de
nazali na mosala makasi osala et puis to masisi wana efaki nakutana na Stella Shango autaki Londres ayaki déjà awa tozalaki na mwa makambo efaki tosala na ye esenga fa nakutana na ye Stella Shango esa ye alukinga te mais non wana yebeke tokomona ye baliza nini oki kuna yo moko non ayeka de cela 2 jours déjà esenga na boyeke na tokutana na ye te osili na comprendre na poto yo il faut yebaki ye oza mwasi olinga na kotaka na vie naotala réalité oyo tozovivre lelo te naotala ndenge osomolinga na yambi te na batambo boye faut comprendre kaka nanga osamaka boboye azokisa boye bali tozala bon te si un changement na bolingo bali fona loba nga na lâche te papa fona loba yo pour non comprendre ce qui si un problème mais si ça ne va pas au nom de Jésus papa na ebité wana bonté moi ba bola ba to barata vie ça va na ko sama mona te je te dis que naza mutumo foye ba mba naza mutumo ba occupé omona nazaka tous occupé na mara mususu esengaki non fona nazaka to concentré na sam jour ano bengenga na esa ko non naza na jardin vibration masa na ngai osiliki faute na ote même Justin da Suisse na Alain ba ibisanga ngo ke non mobalo zui azala ka trop prix mais na kota doute na pese ba na Suisse raison yo jour ano kanenga yo bosé que nous a jour en sala kanya 2 jours kotinga rata chambre na ibsu que non na sala ma nous sommes dans le covid to vivre nini papa musa de kufa te absence de 2 jours musa de kufa ndeni ni papa c'est plus sanga o linda na yo ni se kono tunda côté donc pour ça nous no kango et nous so de quoi pour ça mai yango lelo pe na kini musala na biki yo lelo ngala yo to suka na ngoma bega ka ni mo zo obi dans le lot zato que não parce que Parfaite. Mais antibiotiques ezalaki te fona mela antibiotique docteur lobi antibiotique nini te pesanga soki makasi c'est que mbongo nyonso ngai nazalaki nango nasi nasombelaki yo bakisi sikoyo mbongo neti na temps oyo nakokende kozwa mbongo mosusu wapi papa lisiko namela antibiotique tata yo moko malaria bazwenga malaria yo moko yebi 3 pesi nde za makasi siko namelika bakinini ya pamba na vitamine senga fona mela donc nini ba antibiotique ya nezo obligé fona mela ngo papa lisiko na osande so nango za mbongo et puis tant vous avez bisanga makampo on a dépassé le sous mbongo c'est ça que j'ai dépassé combien pour toi mais papa tu es mon papa tu es mon père qu'est-ce que tu peux me dire par là yo so mona teke papa mususu banda bango ya basi bazoni sa bango siko yo yele ngai awa ofandeli ngai awa bonga nazaki nango 78 000 francs on a bandé ko sanda ngo mbongo nyonso esili so ozo yebisanga ke na pesa yo lisusu mbongo okende kosombela so bakisi eza nini wana siko papa leki na minute yonga na osala te naza pe na mbongo te siko nini nasala na osomba ba antibiotique wana mbongo nini bana papa mukuwa hein bana papa mukuwa salaka mais bango bazwi charge na ye bazosomela batelefone au juste oza mwasi tala ndenge olateli ngai kikubuka moko boye dans la sambela na loko bango te bango basalaka eza fina fukama na se bondela yebisa nzambe mpeso bakisi papa lekoloba bongo te meme ata verle so nayebisi yako oyo osepela na makambo je m'en fous de ça papa moko aza bien tala ngai ndenge nakomi tala ndako nazolala paleki nzambe nde moto atombolaka alobi ata nzambe baofela lokotaka bato na se atomboli bango mpe likolo ntango otombola biso bato baloba tosimbikisi eza kisi nakondima yango te ezaka mpe bango te oza na vi wana bana papa moko kuna bazokende kostambola soki kindumba bazonesa libota
mokolongayo motema nanga biscuit eh na kuka boye asolali na ye chérie on ben la li biscuit biscuit bébé on ça déjà mais c'est l'amour mon bas la biso nyonso ma bête na ko bandaye mama ma belle ma casse ba da bolingo chérie nalota na nga livre na champ Henri Modogoa waza na Canada wana nayebisaki oke photo ça va faire moko juste ayebisengaki nani Henri Ngoma Henri Noir il fallait outar ici par rapport à la fondation par rapport à la fondation il fallait y ça et comme déjà un souka maman un souka moi me quero mbona mama le pardon bana bomanga pardon biscuit ma caisse mama ibino mbaye pardon ya na mpema na bino na nga kina papa para ngera kwa fort mama wala seni le sensement mama le pardon bana bomanga pardon biscuit mama lembe te obila ni mama nani Otuna, yo chauffeur, neza ta moyo zonga yo chauffeur muka. Ila tirbo epo na tabu mina mo be fum te. Déjà moyo ngala yo senga tirbo. Réel pardon pour la merci non ko kati. Ko imai mai. C'est bien la tirbo. On est saboué. Tout va dans le pied, tout c'est déjeuner. Après, tout est quelque part. Maman! Maman, on va faire un trouble. Maman, réel pardon non goût. Parce que maintenant, on a bino, hein, parce qu'on fait la notice, on peut faire un aéroport. Oui, un aéroport, Patrick et Balazo et Lelo, mon ninga ya Patrick Nganga. Patrick Nganga, oya Lelo. Donc, non, un aéroport dans Zoyer, t'as la carrière, on filme ça, on te fait. Ça qui est, c'est que tu as vraiment ça, tu fais une compagnie, on est et ça, il n'a qu'un anxieux, canaïen, naïe. On va y bien. Habillé ça, Patrick Nganga. C'est bon, toi bien sûr à la table, c'est vraiment la médecine, avant qu'il y ait la maman. Oui, moi, il n'y a pas mal, on a spaghetti. Pardon, il faut le mine. Ça, spaghetti. Ah bon, moi aussi, ma belle amie, ma pauvre. On est là, j'ai dit, ma belle amie, est-ce que ma belle ma belle amie, ça n'a pas c'est la tigre, la chambre. Et ça n'a pas la chambre. Oui, on a ça qu'on a à poids. Ah, on a mis la part. Yo sonne yo. On va aller vous autres, on a biscuit souple, ko pesa nga appareil na on a benga parce que nga crédit si na moni. Ce qui est dangereux te souple. Te na kotina mona so bloqué na pointe. Non, ils a pour me take. Une minute ka juste ka une minute. Ko c'est dangereux te. Non somba. C'est dangereux te, non somba son assise. Vente. Donc c'est le danger te quand même. Te dégagé ma. Je me prends une. Pas oui, dégagé na par rapport à quoi. D'accord, merci. Mon Dieu. Si on a sur la table, on est d'accord, table, on est d'accord, on est d'accord après. Ah d'accord, non rien. D'accord, oui c'est rien. D'ailleurs. Oui. C'est l'agent, c'est pas pour retirer mon frère Ron à Timbela juste na Canada. Ma sœur, et l'on a reçu un yo petit capitaine à souci. Moi, le réseau belé sur bon, les a souci. Les autres s'habituent na puissance 37 verset 5 à Babi et confiance à l'Éternel. Et il agira. Arrête de pleurer, ma fille. Tika collé là. Mets à l'Éternel ta confiance, ma sœur. Recommande ton sort à l'Éternel. Il va agir pour toi. Et c'est que moi je sais, il est le père des orphelins. Il dit que nous sommes orphelins, nous sommes parce qu'il ne a pas papa. On a gêné 30 jours, pasteur. Je sais soumis.
nana mbongo okabela enfant de la rite nasambela mpa nzambe nanga nzambe nanga apesanga mbongo nasunga baoyo baza lokola nga baofele mpe baofelini paster priere nasala papa leki nanga kobotungisanga chaque jour nalandaka bana papa na kindumba basalaka nga mpe nabima na balabala natamini paster nayebi te nzambe olakisanga ni nzambe oteyanga ni natika nanga obondela paster ata yo moko nalanda bango nalembi yokangai oza mwana nga molimo oza mwana nga molimo oyebi bible ezoyebisa biso lisolo ya job asouffri na malade mais comme na ntango mo bazoyebisa job finga nzambe okufa nao job alobi je sais que mon rédacteur est vivant il s'élèvera même les derniers oyebi même na ntango asuka ntango omoni pasi eyeli yo makasi nzambe atelema toujours mpo akonsole yo azongisa akausa mpinzoli na yo lolenga akausa mpinzoli ya ana alela panda batan ebele mpo azwa mwana atika azwa mwana te me ntango ayaki so na makolo ya nzambe aleli nzambe apesaki ye samuel mase zala na confiance ya nzambe kobungisa kondima na yo te tia kondima no mpa nzambe akosala mpo na yo nayebi nzambe atombola bato ebele lo bato mosusu bakóma na poto lokola baromeo masong na kati ya londres nzambe atombola ya longolela kinshasa awa ameme bamo na londres andimaka te nayebi ye nzambe akosala yo akotombola banguna na baokamwa yo mpe bamona kotombwama na yo mase pande na biso ya ni sikote bana mai mana lo benga ele kate kasi omona eti bonga na lobi nini me na minto ndaza te mpo banda bima elobi ti siko na nzongi te nimero telefone na eleka te nakosi akendaki wapi nga naza yo tuna mama moto aza te na oyeba ndenge omoni problème ezali nga alingaka linda nana posa teke namema babolingo ngo lokola ya bavantisio te bandeko nanga bakomi pre ya komona linda ya koyeba ndepe ndenge nini tokosala parce que babolingo wana ekotema na bakonga na olinga ngo te ozo comprendre na olinga ngo te parce que makambo nde ezokomba deya sérieux ndeko nanga juliana lime na kati ya états-unis eza ndenge na biso eza ndenge na biso lobana na oyokana nzembe wana linga ngone mingi oyebi yango non s'il te plaît so eza likamo oyo eza kati nango ozobombelanga ndeko oyebisanga ozobombela moto na oloba yoyebisanga eza ndenge na biso bimipeka boye opena no mande fonte elingo so mama bapeni wa mike bakoma ba erkili wana opena na ngoma ndefu okimani amwa mke na obongisa yo bimisalite ombala grande sœur na ngati mabe onoko tiko toto mwana nzela elo tembo na bapepsoda boye na mandefu mais Nadia yozo mona te baliza mukolo te nayebi réel quand même na yaka awa na solo na kan sema bali boso natuni bali boso basimba yango papa na linga bali boso basimba na vino yango papa na ngabe mais koza na mutu muko ofongwa ma koza lokola omoni kitaka tsaka na église même ato simba mukebo apeti so papa nga na yoluka nani na yete yo bana yoluka réel vanda te bali ah ouais lemsu oyebite bo siko no yo yelika mwasi mo bo soko kufi ba soko semno mbongo aweja soko kute na ye ozui okute ni pela yaya na ye ozui biso ki parate lokola mindele eza la bible tomona na mimangati lindo memageti mais fa ba simbo yo zokuti ozo kajo eloko munene zo simba oyengene loko papa a remorqué longa mulongo longa na montada na longa saka no moto nana eli moto su linda po pesa nga yeto no mo kombelo linda ero nazaki na posa na zwaka babimi libu moko ngam na boti bango mokongo moko mama na bango bimisi bango libu moko bo soki na pesa exemple la bible oya kufa ba pesa legi na ye c'est le bible ko leki fongwama oyaka pena mona ko yaka na ba couper ko la libitre oyena couper oye liberté faut libérer ba bokilo mabebo azo bokilo na vous faites un peu placer bim parce que papa moyo ilo ni ngasikeza na bodi oyo tombokisa nga boyeko osala ngona nte zo bangani yo na moni yo palinda c'est que zo lekisa linda te papa osala linda lo tala feta yo linda kene libela oyo dala ya nga za tata mo te lo ba tata nyonso nga za tata jeune nga na fongwama misuka na ta mkongo la melongo style bangala misuka yo fongwama te yo ba pese lo ka boyo mo negligent ko kombi pande fe kubi pa mta simba ite mama na ba kufa na polka ti le longa na tianga moko yo ka nani tala
Il faut que me baigne sur que maman coupe en volcan. Ça là bon pour un niveau. Papa, il dit que maman rappelle la caba d'ignoso que maman coupe en volcan. Il croit que quelqu'un là bon maman coupe en volcan. Bali. Hein? Au solo là. Oui, le côté. Oh, mon Dieu, on a coupé tes simons c'est qui dit bon. Ah, c'est le côté. Réal boy rappelle la bâche ni balai. Quel biscuit n'est pas. On te le matin on te met à faire. Oh, tu n'as. Oh. Mais comme le mission OK, tiens. Puisque j'ai pas l'air de blaguer, je dis. Il y en a un problème. Hein? Eh, puisque poto, Yanine. On a une konanga moi na maman nanga et grande sœur nanga. Ok, hein? So, oye bate, pour mon pembe, ngala moi choco, y'a un potin sabiso. Point, pembe. Il y a pembe moi choco. S'il te plaît, Réal, comment ça fait? On s'appelle Pananga. Ça y est Pananga? Non, c'est Pananga. Oui, autant au tuningai. Maman Linda. Mais c'est là qu'on a expliqué. Expliquez-moi, Linda. Expliquez-moi. Il y a un moment où on a Linda. Moi, il y a pas Linda. On a la question de ça. Et ben, Linda. Est-ce que moi, je vais pas expliquer-moi. On va expliquer Linda. Oui, il y a ça. On a la question de ça. On a la question de ça. On a la question de ça. Parce que il y a pire de la bêtise. Eh, parce que on met là. Hein? On se met quand on tout non. On se met quand là. Parce que nous c'est pas dans ce. On met bien c'est mon avec là. Ça y est, ça on a pas billo là on met ça dans le. Non, pas faire ça. Oui. Bah tu vas respecter ngai. Bah il te kana za mo ça va moi dit que ce qui m'a kilé bina balabala et ça la m'a bien Réal. On s'en moi sinanga. Bébé, nani kayo. On dit combien de fois on a là comment tu commences à toucher à mon nice. OK? Je te laisserai pas faire. Tala, on a seulement mega. On dit ngana na capable lina na za na côté avec cicatrice. Attends moi maman ngana occupé te pas côté mon bail na sakana raté. Eh, parce que na mutu biscuit yote. Biscuit yote papa. Tala. Maman ça voix. Tika la biso misak. On a tina tika na mboka na yo. Comportement so comportement na bana mtu azali. Na bana yango te pourquoi? Toyebi lobi ko ya lobi te bi crise zo bima ebele okoti na bana nzela lo sambote toyi moko kosamela lo sambote bana balunga na vie oya mabe pourquoi les crise ebimi na bala nyonso so fait business ça mini je veux tika bana ba kele ko sambote Natuni grand frère o koma pasteur ou be koma te yokanga mokwati kana lo nana yokala na yebi ki oganyaka no pona tala ndako na yo yo ko mukolo ngala ko maleki la bana baso respecter ngate na ye congé pa na yo mais mukwa vieux ezalaka ko baluka boye ezala ko toujours tourner boye attention la bana wana papa bozo ko finga na mwana ye lobi akoma Natuni yo nani grand frère donc on comme porte parole ya tatu comment mais non les Camerounais sont ngana so to solo le comme kaka oh moni tatu vie chanjaka vie oh mais comment Bisco me ka nzambe na nga Bisco za ngote ngaka yo ngai na vina ngana ngaka basi ya pembete na tout nga basi ya pembete pourquoi papier bala benga nga Real de Madrid. Oui, je ne sais pas. Mais Cassi, papa, est-ce que pourquoi papier bala benga nga Real de Madrid? Biscuit, na otia ba bina nenga mkete. On va vraiment 5-0. Eh, biscuit, non la kisayo. Non la kiso. Na sana mona kanda na yote Real. Na benga ko leak, na ko sala o mabete. Non la kiso. Na vina nga sayo na mutu musute na ko zo lokola Real. Il y a un peu impressionné dans les locaux, même si Pembe n'a pas. On a parti à l'élo. Normalement, ça a recensement dans Vénamino. On est soit homme marié. Non, mais c'est dans le local. Comme ça, dans l'action qui est bébé. Comme ça, on a poété. N'a pas eu pardon, bébé. Pardon. Sur une naka biscuit. Faut qu'on a tout le monde qui on a le à solo. Faut quand même. Bébé, n'a pas fait comme ça. Pèse un biscuit. Non, pèse ça, bébé. Non, ça, mon bébé. Et t'as pas biscuit. Non, ça, si. Tu es là. So singa la mabina ulala na ulala kuna bulimona na ulala kuna gaya na ngai na ulala bulimona na gaya na ulala bebe na ngai yo kana biso banda lelo na mo so ko ya linda ataza ndeko na ngamo no ke bisi ata so ko biso ngona ona fa pale na daise ngamo ko pale na daise o mo lo ko sala o mo lo ko sala chérie zo bamba la pampa no mo bébé tika ma ko kana na asa bulimona nga uso ki te fanda pana ye oh ça leki na ngai ya makila moko quoi dans une telle nzela ezali kolanda biloko makambo bana bazo te yo tayela biso nde papa boko na kabiso mokwa okobisa bebi bondenge na bien grand frère nini grand frère donc ma beni ni zo mona Real
mabeni ozomona bana soki babimi boye oyokokuta bule ya fufa monene na musuni mabeni osengi biere basomelo biere bon siko bakata nzela wana yo kolia na nini oyeki na fufu esilaki naza kolia mpoza naza na nzala mbongo masumu mokwana naza kolia mpoza na nzala bon orapelenge eza mbongo masumu nzala mdezolesa ngai bongo parceke abilanga ezaki oyebika mokwana boye kolobela yo mokwana toyoko bozochichote yo na tatu na nsima ndako kuna botala komona ngai yo oyaki mpona oyeki mpa mpona tatu te nazoyebi so lelo kafe soki te kobetaka libaku te kakisa bilamba nosonga ngai nayebi so kakisa bilamba zonga nakozonga te taki yo ozala kati ya kisasa nga nakozonga te nazaka na yo awa ti yo kochange na bani bokochange nalobi nakozela yo ti yo kochange nsema nga nazongi nalobi donc yo nde oningo change ngai mpona koyesangoli kuna na mboka yango nayaki mokwa eloko menga yango grand frère tosola makambo eza très important mama tika mabele papa tika mabele mais soko ningo obanda makambo otouche makambo ya réel otouche makambo nani toyokana te tika na yo kaka tika tosola makambo oyo oyo eza très important makambo ya famille makambo bana nanga okipe te yo talela nga bisiko oyaki mpona nga oyaki mpona bangongo te problème ezali te kasi ngai nalingi yo na bana bobongwama bokoma kosambela na bien namoni ndie grand frère yo mpe namoni ndie elo mosi osala na motu donc yo sikoyo otalisa nzela nzambe mais zala mokoloko yaya zala mokoloko na miso ya bato eza soni soni nini soki tala kotyoka libanda okende fana pa tatu tyoko mbiangelenga mpona nga kosepela te zala mokoloko bana bazolesa yo mais ene moko critique yo yoki na nini yango combien saki oyoki nango oyaki na demisaka nguba wati yo so otitako na oteki demisaka fufu oyaki nango eloko nio malongo oyaki yo liaki yango te soki te ali yango okende na yo na okende te nakozela ti yo kobongwa masema nga na kei biscuit tozaba yo mobali moko na famille moko obimanga 2 filles grande sœur non petite sœur biscuit nayebi te est-ce que tala nayebi te eloko osala olingo osala nini olingo botanga bango mibale mpoza satisfait ou bien olingo osala nini yebisa ngai yebisanga no nayebi te combien de fois première fois ntango nakuta wana ona bango nano na ba oyebi bien ke na tomboka kana koka kokofanda no te oyebi nga nganga buzoba te na fana na ngate na terrasse mais il y avait beaucoup de gens oh ba interpeller nga ba kanisa il y a problème mais ça contre nga na yo baba na yo ka pomingi osambu to yedanga na parcours ya vie na tanga difficulté obomba nga pa na bino so na za lelo boyi il faut na za reconnaissant envers yo tant vous en oloba na nga boyi c'est vous en souci na nga baba la fille nazonga ko voye mwasi oya kuna ko bala na vie mais na comprendre que ça mwasi ndumba famille na ngeza famille mo désordonnée pour à chaque fois so oya ya kama mbongo obeso ya kama mbongo bisanga temps Nicolas Zoya au monde sur ma fille de Ménangate même si Bénin n'a de l'international moi ça me dit la mini a singa qui était biscuit sur la sageté au Simba touche même si mon vieux Freddy a mis ses dire Ramazan na Canada il singa la même chose nga écoute tout sur Freddy a mis ici Ramazan a expliqué na téléphone imagine toi ça presque 1h30 minutes tout sur un WhatsApp donc also regretter na comportement no tout na kutu babé na éviter nga Freddy a mis dire Ramazan na poto anazali na ba bêtise apongo na obengo ndenge nini ta place au tchababa osa fana ngana tena mona yo misisa yo na bito biso bimi ebyo boye ezaka sinya kanda pa na yo baba pesanga chance pesanga chance na édition OK na otika mamoka na minute na luka mosa za mosa vina mai OK ça va na yo ki oso mwa muteto za mukolo susi na ngandeza bolamu neza bolamu na kana mutuka te so na otamba mutuka leza grâce na yo donc ce qui n'a mon rôle ma bien on le voit parce que il y a lobby m'a envoyé des salles entre moi donc j'ai le mot papa on a moi omoni bana na biso la basi photo la bango nzela ya nzambe lui aux yeux sur le proverbe 21 verset 30 lui lobby la beauté est vaine et la grâce est trompeuse mais la femme qui crée l'éternel c'est celle qui sera honorée pendant que préférer makasi obokola mwana oyo lokwa Mardoché abokolaki Esther na préférer makasi olakisa nzela ya nzambe pasteur nayoki bakabuso mwana oyo lelo omoni akomi un jour oyebi age nga nazwaki
oyebaki age oyo baboti na ye bakufaki na banda kotambola na mokongo ondire eboyele na lelo kaka lelo ndenge nazoya koboye non alobi te koboye eza aposa vraiment olakisi nzela na nzambe comme il faut oyebi le monde ekomi glissant makasi soki otiali bajeune fille ebele bazobeba soki tosunga bango te tokoperdre bango tokoperdre oyo nyonso nzambe abongisa likolo na bango perdre yango nde tokotombola biso mpe lobi yango nde esaki biso lobi mpe tozala chéri oyebi soki nayebaka yo ndenge oza mwasi na ngai opena kobala mais c'est que bien kobanga réalité réel aleki na nga nga nde mutu na apprendre ye bolingo nalakisi ye tendresse nayebisa ye un peu de miel mais attention avec du jambon faut bien former du jambon là esiki yabanga kutu te tona nani obina sentir elo okomisinga na niveau oyo nona koma te na bolingo obike puisque obike biposa ndérance bando mano matala ngomba obike na elembaki olembaki mais ngali te funa travail bispe na marqué réel ayebi lo te eza leki nalingaka nasa na mwasi ya pembe oyo namonaka yo jo nayaka na ndako to namoni yo ebi mosavi na ngai toujours ntango obenganga bentaibaki na réel sérieux pour faire nga me basembla ou bien à grande sœur nga na grande sœur non déjà juste pour honorer nani réalité puisque moni nga ce qu'on disana donc fait na se déplacer mon qui mais nous en a $800 fait da ke Luanda te so ke Luanda na zango te bébé tu dois mettre chez te vois juste so mo sa c'est na to sala na tout que so ni to ki nga na juste na kosa na bloqué non déplacer tout ki nga no ensemble bon problème pe fona benga arrête et puis la Suisse mais ça est atinda babilo kwango et à ce qu'on niveau boma pote ke ka boma te bonté boma to ke juste kozaka ba coller wana mais nga no linga to bita tuna féliciter après féliciter to côté Luanda ya féliciter ke panani pas dievi bokwaki ah bon babi mwana bato ya tantine Charofa vraiment garçon social oui te maman sociale ah bon maman na exode oui maman mwana social na tuna ngaso yana ya c'est les salles mambote vraiment babi so joburo komi joburo moni yete sego yete oh my god oh my god oui biso no mono à l'honneur au marié. Comment vous allez ici? On s'appelle, hein? On s'appelle où? Restez là, maman. Mon bel note. Oh, you m'entendez dans le bas là? Hein? You m'entendez dans le bas là? On s'appelle les Nîmes. On s'en calme, on s'en laisse. Ndakuna yo, nga boy na yo, na kila somelo ba kiti na ina telo na ndaku, na lokote leo mobali na zuna telo na ndaku. Eh, kata. Lindo hivi ndo Réel. Komekati. Ozo mu mantene kamana yo. Ete loko. Ye mo zo bate ya ni maki moko azu mobali na yeki. Réel, na forcer l'autre, bisque lingati. Ayi sobongo. Oui. Bisque bise ndengwana. Chérie, on s'appelle bébé. Zalana te so mkolo zalana. So mobali pena aya aza yo alingi yo zalana. Okende wa. Na mono muki. Okende wa. Rendez-vous na ndaku. Nana. Et yo la soni ta ki soni pembe na ete. O ba yo na ki biso na kitoko. O ba yo na ki réel na kitoko. Hein? Biscuit. Maman ye biscuit yo na éviter son enfant sa vie na comment pousser na maboko. Te yanga comment pousser te na oboma yo. Biscuit. toyebi te oyo nzambe abongiseli ser toyebi te mais destine ya moto ezaka na maboko ya nzambe lelo nzambe aotombola kosunga biso mpe famille akosunga yo papa akote obatele malamu mime malamu bon papa je vous laisse. Merci pasteur. Ça m'a pasteur moi. Ouais, merci. Parfait. Nous comprendre au juste qu'est-ce qui se passe. Mutoyo o aza pasteur ayaka wa kolendisaka yo bakura ye moko na nazam piaker aza na eloko te ayaka kaka makolo mais ayaka kaka nzamba kosala jusqu'à quand nzamba kosala jusqu'à quand yebisanga na jusqu'à quand est parfait ya nzambe yaka malema elingo lo balé lo bango met fois awa ya nzambe eyaka malema
et puis tant que komaka bato nyonso bakama papa pardon ye banda kosambela soki 20 ans soki 50 ans banda botama azalaka pasteur ya nzambe ayaka malembe te papa lekimi avivwaka te avivwaka na ndenge nini ayaka makolo awa chemise na ye wana ayaka nango souvent c'est quoi oza mwasi kitoko il faut on se comporter lokola bafille mosusu ndenge base comportaka soki okokontinue kaka na ye boye kaka azoya kaka awa makambo ya losambo Césaire losambo tongo losambo intercette ata ye songo asalaki 40 jours asilisaki yo banda kaka na tongo intercession na poko intercession soki okontinue kaka bongo ozoka baconseil nga papa leki na yo nazopesa yo nakobengana yo awa okende kolala na église kuna okende okoma soki mwasi ya paster na yo soki ndenge nini ozokomprendre makambo nazoyebisa yo mwasi kitoko boye alingi kaka vi ya kibuka kitambala na mutu osiste bawo bazota bakabelo wana baleki yo na nini bana papa moko wana ndenge baza wana eske bango batiaka bakabelo basalaka baso bazosala bayebisaka ko basalaka mosala ezaka mibale bazokende kolinga natunaki obangana biscuit natunaki obangana niti tenga réel tango natunaki biscuit obangana ndenge biso lokwa ndenge biscuit nakosi yo bongo réel nana mingi oloba te na mpe na mingi ya koexplike yo te boza famille ya somo oui temaki na comprendre ke boza na posa mbongo yo soko ye ozalaka na problème ozala na problème ya $500 ya ba $1000 ye le même soka ye ozala na problème ya $800 après napesi nzambe merci et s'il te plaît napesi nzambe merci yoka napesi nzambe merci parce que nzambe ayedenga na comprendre qui est famille na bino biscuit kana soni oyo moneli famille na biso tokofanda bongo mateka kudimana ana raison mateka kudimana na kati ya Suisse ana raison esanga mibali baka putain de merde eloba nango Mike la duchesse camarade nanga yo nanga te biscuit omoi nanga siko nanga mpe tosaka bongo tokofanda malembe tozala brutalité tozala brutalité moni ni okoti na ndako oyo lelo se ozobosa ngo mpe kaka lelo kasi so naobosa naobenga nde naobenga nde mpe na DSS te okumba onesungana minasokatala mbango nanga ozali libre ozali nyonso mutu te bisui ngana bilanga mutu te oyoki ngana bilanga mutu te ngana bosi ndako na telefone opikola ngo na okende kende nango mwana soni yo mbala soni onga basa papa nako yo te so baboyi yo bakendaka na liberté nyonso nga na boyi yo na bino na libala te mwasa soni mwasa ndumba mwasi yo bayebi mokili mobimba sangisaka mobala kopasi par là bimosaka nanga premier ate bimana yo bimana zwa bango menga na boyi yo te bimana na ngati bimana na ngati wena kwezenga yabiso mbale tonga sana so ba sakse ngana yo ata mbongo te makolo na ngetambola to ekol kolpa merci nazaki yoko mwasi na chao na ndaku alors ozaki mwasi ya balabala oza mwasi ko edete na vio na façonné yo na songola bilamba ni na sale liote ni na pesi yote oui na toka ngapana na reto ni na pesi yote ni na sale liote na songola boy di boni boy ko na kete na sawa na no bougie na sale liote ni na sale liote na songola boy na façonné yo na pesi yo fi na pesi na komisa mutu na misa basi ta mo sonyo yo on a kutana papa moko za na ngotongo midi pokwa biscuit ni ngo kokiti ekoki oza ekoki ozokanga makasi bato alibane ozo oui nazokanga parce que oza moza soni na nini ekoka na zwa yo na patona ekosesa ngate na kosa mino te na kosa mino yo te osimba ngate osimba ngate nzoto te oye osimba nzoto te osimba na nzoto te keno na mangasi olia moyo moko moni okoti wana nzo bima pena ndako mais on va sur la cuisine wana na iso vérité non girlfriend avec Jazzel. Girlfriend avec Jazzel. Nous sommes OK jazz. So you tell me OK no. O so ngamba ka to. Mimi na poto kenda ngo. Lomba kanisa ko mabe. Linda. Papa ngale ngana mwana no photo sina. Asa ne pe yana ngati aso total lié. Oh, Linda. Oh, quand même, ça me go. Comme tu vas pas comment ça. Na bien, les camunio, oh,
soki oyemba na bango fo 24 comme nyonso bayeba likambo oyo ya na chale nakakuta linda na mobali nanga na mbeto ezala nde wana mobali nakokanga eza mama so teba nayebi so linda lelo omona ngai nayebi tala ngai aza camarade na ote na mabeleki na ote oki ote omoni mosoba omoni omoni yango na miso batokela linda bo linda te camarade na yo unacha ya na yo mbona ko ona ke kuta na mobali nanga pena papa ta yo mongo pena linda yo pesa la mkolo leo mtoto ngo sala foka nchanano papa tika mtu msamsala pesa ni kama kato sala kati yo sala ngangoti na tikila mobile nanga yaka tukapatira biscuit yale na boy na mbondo bolamba te na mbondo biscuit pesi nga mbongo te bona misha batu foye batu niso bayeba ke bo sala commerce on wana tika no kanga bo ngabe na linda foto sila lelo aso ka ke biscuit boyinga foto ka biscuit na boyinga ngabe na lelo papa ngana bola nga yana boya na ngo binda ngai ase lote na bien ya yo pe ya nani beta réel ni na beto yo na si biscuit yo posa mobali na nga na yebisa yo eza sina biso yo ndimanga ndunga te papa tika ngai ngai na kobeto lelo na yebiso réel lelo na beta o papa tika ofani lelo kwa mtu moko afanya faidi kato pota na yebiso yo papa linda contre la carte linda contre la carte linda contre la carte espèce de vagabond. Papa Samona. Maman, j'allais pas le voir dans le cas. Soni boye. Eza linda liketi. Tourne yo le roi basalo na tourne yo 24 communes pour y baguer. Basalo na tourne yo. Grand frère. Ekota koboy ko betanga mutute. Ko betanga pe mutema te. Awu na fudo mbongo zonga na boma kamo yoko. Oyo monye tali yote. Ba zabana no me ba zabana bino ba trai na pesa conseil na mboka na bana yo. Bino so yo pe zo mfutelenga bana na koyeba. Comment c'est aussi ma souci mbala bato libérer ba souci. Mais comment que il est le bana zo ke zo c'est mieux beaucoup. Le pe bana ba kozala banani. Hein? Bazabatu, bon bazabana. Etalio. Bon bazabania. Etalio. Ngana se hotel. Come no. Ngana se hotel bana na mboko. Come no. Yo, come no. Baza yana la kumelatea. Pas ande kuna ngai mama. Nani parfaite. Au juste ekomini ngai nazokende na nzela kuna. Bana ya kwenwana. Donc ngana komi na référence au bazo bengela ngako oh papa ya mwana oyo mwana watambola na tricot ya pembe aussi c'est comme nini tricot ya pembe comme Varese RDC kaka Real de Madrid papa leki na ngai papa na ngai na deux tricot na pembe soki moko na sokoli na lati mususu zé soki mususu komisalité kaka bongo yango na sala eza ko propre koleka bato baza ba 10 ba 20 yango mpe kutu te papa leki ya nango problème te monika na kitambala oyo kande na lobaka elikambo ezala na ntango nango chaque chose a son temps. Chaque chose a son temps. Tant yango mpe ekomi mpe molai trop eza nango singa soki okomi molai katanaka papa leki nzambe afutaka bana oyo aye atikaka bango te papa leki na ngana yebisa yo metema makambo ezalaki nanu papa leki oyebisa ngai nini olingi oyebisa ngai nini nazosono te papa na ngai eza nango problème te na limbisanga nanu parce que ngai asambelaka nazalaka na ngai na jeune moko abanda kolandalanda ngai bon et après akendaki nzambe asungaki ye akendaki Suisse bakutana Michel Antonio Mishka na Suisse papa na Karine a branché deux tours le papa ana Kim ah bon
na présenta qui est déjà pas pasteur nde pasteur ayebisi ngai na sola na yo yango na des problèmes loba soit clair pardon 21 a nobe nga ozo yaki poni bali umisi na bwe aponi il est important tokutani oyebisi yanga fo oyebisanga makambo ozala ngo mposa koloba mama loba yango tozala mponga mpena na makamosolo ya kosala ozo presi ozo evite nga na telefone eza nini ngai na evitaki yo na ngai na ndima te kitofanda mpasi moko botosolo mama oyebisi ngai keno te nazalaki na problème boyeboye c'est tout c'est fini nayesaki yo bien keno nazobela nakendaki na hôpital résultat ebimi résultat malade ebimi bon so tobela esi yo moto liboso na mi tobela mpo malade eza mikolo soko kobela malaria tobela typhoïde biloko balabala olongi kotika te jour wana mono badendo neso dendo no zo banolia ngoboye na ba video zolia ekopesa malade oyokaki te soko typhoïde ozobela ngani na docteur na longo na naza typhoïde te naza malaria te ani na zemi de 3 mois na zemi tala pour le babie na babende wanini balitika biso na zemi na yo ya 3 mois docteur kobandela ngote na opekisa yo kobandela ngote wazima nani ngai kotia motora yo zemi mani ta bato misongo na comprend bino te balitika fanti ngosani mama tala nayebi bavi na yo kitoko bonbon nayebi oyo ozali linda nayebi oyo oza okosanga leloko te yo soko lokota bazemi no soko lokota ngo apale oyo latona mutu na ngai balitika kutuge azo yanga pene eza ashmo ngana biloko na ngai koza biloko moyo kota yo zemi ngane na zao yebisanga ke non papa ndenge naza boye nasi nazwi mobali azalaki nazwi mais eza te obanda nakendaki papa yango nalobi te nazwi mobali alingi aya sikoyo aya kobimelanga mpa na yo alingi sikoyo abima na famille ça c'est une bonne nouvelle. C'est ça. Il faut que moi aussi, il faut oser dans mon mobali. Il faut oser dans mon bali. Et ça t'est, chaque tongo, pas prier. Non. Mais pourquoi assembler? Pas prier de me dire que pourquoi assembler? Papa mon tété, papa la nuit, pourquoi assembler? Nazo sambui ça y est. Pensez na que ne coûte pas invitation. Papa non makambo simité no bandi yako no bandi. Simité ndengeni. Osambela kanzambe. Na sambela de mais faut pas oloba loba biso to sambela kanzambe te ngama makambo biso to sala ngose. Nazo sambui ça y est na bana ya bandumba wana. Oh. Ali azolia tout moi Thompson am keboye. Alors c'est Yes. Kebakana yo. Yo, comment ça va théâtre à comédie? Même pourquoi la ressemble ça y est. Na invitation moi na mariage na moi na ngai akoya awa. Et puis dans le stade de fête on a besoin. Yo, na ressemble ça yo. Moni libala nzamba pesi bino libala esengeli bo associer nzamba na kati moni à chaque fois on pesa bino conseil pour persévérer que nzamba kosala basi moni nzambe sali frère aye ko honorer et je crois pas na ngana zo pambola nzambe makasi conseil na opesa bino ndenge bible ezebisa biso na Ephésiens chapitre 5 verset 22 Deux sabiso surtout nos sœurs n'a pas ce conseil de Bible en Ephésiens 5 22 wana que non femmes soient soumises à vos maris et na verset 25 non so continuer au monde na bazo baso pour na frère Chicago balobi susu que non mari aimez vos femmes de na receper makasi na kati na bino na ndako na bino boza na boli surtout mobali nga mwasi no makasi mwasi za soumise pana ndenge Bible zolo dia balinga raté bato mibale basangana ba honorer parole de Dieu akoya toujours ko combattre bino yango na kosenga na bino bo associer nzambe na kati ya couple na bino boza bato vie de prière de consacrer couple na bino na maboko ya nzambe c'est par là nzambe ko protéger bino Ozokanga frère. Oui, pasteur Zoka. Kobosa na te faut que bo associer nzambe a couple na bino, nzamba ko sala bino. Oyo ya linga sala.
bazimi omoto mpe mwana esa soni bongo tayo mopela linda moto moneke bazazemi nebani nga daya na yebisi matie kodimana kuna na swisse ke grande sœur nanga aza mwasi kitoko oyo obala no ye soki bazemi boye soki oyo kotona bazemi nayebi te so ozokaki naya conseil eza moto nalingako mingi lido ya ndeko na ngai tika na kolela tika na kolela boye te esangalela te omoni eza boye nayebiki na miniti oyo mwa bakopusi eza mais nakolesta nanga mpe singa epa mpe nanga titi oyebi titi mokonzi apesha makasi oyebi kaka nalesanga singa epa nakotinanga kama desama bo hôpital ya kofana nzembe maniki soni makasi na quartier kandi bayebi biso longola seni papa diakana na Suisse na mama soigne bapekisa biso longola seni okufa ndeni te réalité libelo okufa ndeni yo mutali boso banoto bani bavio combien deuxième site olongo ka ono ye munde boma aka oliya ndi eza mwa soki un mois de mois eloti nga na osunga yo nga na obengabenga nganda aotinda ne mbongo ana fondation monene na kati ya Cape Town kuna kobanga te otinda la zama te ozama te ya na négligé conseil ya baboti wana jamais aliakani wana masumba kesho tokende komitulisa te nga molekino na muta show opangani zala calme nasoma mama mbobudanga te bon papa ezalaki na surprise mpona yo mpona ngai na mwasi na ngai eza surprise te mais epai na yo eza surprise oui parce que mwasi na ngai natikaki na maboko na yo nayebi ke oyebaki ngai te natikaki mwasi na ngai na maboko na yo papa obateli ngai na ndenge mpe nauti voyage nauti koluka naye nakuti mwasi na ngai aza toujours kaka ndenge natikaki achange na eloko moko te aza toujours soumise aza vraiment ndenge na nde kolinga kaka yango nengaki naloba kaka boye papa nasombeli o parcelle comme cadeau. Ah bon? Oui, nakendaki na mwasi na nakendaki na solo na mwasi na toliki ba commissionnaire. J'aime vraiment. Vraiment papa. Nge obateli nga mwasi na parfaite. En tout cas, eloko ya pesa ozalaki kaka nasombela lupango. Na komi bayer? Oui. Vraiment j'aime. Zamena nga ya pambolo makasi. Apambolo libota na bino. Omoni mwana oyo na banda ko pesa ba conseil faut kaka zala kaka na nzela ya église. Zambe pasteur mama banda ko ya wana zo bisa kanga makana pasteur oyo. Vraiment j'aime. Na sepeli vraiment mingi. Lelo na komi bayer. Ah zamena nga ya komi sama. Nani réel? Est-ce que vous savez une minute bien fait de temps Allemagne maman qui était temps même ça vous ou bien Romeo bien Romeo pourquoi comme la Sonia moi je m'appelle Daki oh il y a bon soko buka moi la sobela c'est quoi il va faire bon la temps malade tu quand ça vient le bec on le maman na banque bana bossa la bon ba moni soko to baby ça moni ma belle ça la kawa maman ate tika kama ikazo na mama est-ce que bilio est-ce que vous allez me rappeler tu suis na Suisse to benga bob tu suis papa na bipaki benga ngo bien rappeler il est grand frère c'est qu'il a calme toi na balabala papa yango na mai oh ni nango mabu tu fandi otala kama na misu mais kasi wana osala nini siko na ngapi bongo te Linda nini bakutu sona mai baba iso basala boy bapese mai te musiko bande bakutu zamela o famille nyo Linda hein Linda papa tu vas maman
Linde. Ah, Maman Linde. Il est comme Linde, maman. Quand c'est Maman Colo. Ah, Maman Linde comme Linde. Ah, Maman Linde. Linde, la Linde. Ah, comment c'est Catalina qui l'a ramoukou, Maman Linde, ah, non, le Linde. Tatou. Ah. Yakulia pasi bomo yasirike kuuta wapinza mbele Linde. Uncle Linde. Ah, mami. Bonjour, bonjour. Papa, parce qu'on est ça qu'on a son baki, bon, si c'est quoi on a son mon kaka. Papa. Hein? Papa Mokoa. Ah, bon Iboko. On va sonner. Maman, oh mon bal est intercesseur. C'est comme maman qui est pas maman, papa. Bon Iboko, papa. On lobby ni na lobby hein. Lobby. Kwa mko ezanga na somla ki papa Bokilo na ngai. Bon sanité. Papa, na mona ki déjà ba commissionnaire. Na yoka ki déjà et tu opesa ki mbongo pa ko lupango. Mais ce que ko opesa bon yo vous vendre bibi makameto legate. Lupango si ba teka kité. Papa, mais la pesa qui vient une semaine déjà et l'équipe dans deux jours il faut nous aller banda papa. Na ça na posta avant na zonga poto papa Bokilo na ngai il faut akoma on a ça la misala makambutu. Jira sur lutumba azozela ngai na Hollande. Il faut na so na ça ba fête papa. Na tuni jira sur lutumba za raka boy. Na kola na ndako bote faut babuka ndako oyo. Tala mutu ayekola manzanza na ngai kota na ndako afrique nga sebe munoko. Bino luka chombo na tipese na 12 ko nga fiel boy. Papa ozonga. Bese so ya peta la ta ngopeta. OK mbujima poto ni ongote masolo. Soto bima so yo respi. Yo respi so kama kelele ko maman. Papa dans le bano. Tala. Non le bano. Une semaine d'ailleurs ça payé. Ngai na yebisi bino dans 2 jours. Réal. Bon luka pas me bino na bino ko. Temi ki tisaka papa na yebi yo tena yebi ko lupa. Excuse. Chokota sankara na ye zela sankara. Je comprends pas. Oui, ben na bango toni, nous sommes comprendre que nous le pas Bokilo. Pas Bokilo. Oui, c'est surtout bana ko foutre quelque part awa. Pour ça que ba vaser na bango. Mais papa oyo makambo. Otonga bisoté. Papa est là. Vie za piné. Mais komi tunsa. Piné balokaka. Lelo kutu soki bolingi bobima na bino. Non papa. Na pesa ki une semaine eleki. Yango na ni ya ni nyango da jour. Et puis yo lo bano ndiko na mwana ndeko no baba. Na to mwana ndeko no finga ye. Lelo ko ngomo tutu leto mbala mwana ndeko na ngai ezaki ndumba te. Atinda mwasi na yasala ki ndumba. Jamais. Ça y est. Moi c'est ndeko bana bali. Soit ya okelo kita ba test. Wana na so vérité. Ah te tali yo te wana ba test. Ah bali. Là non peut problème na tête. Mais ndesi ko pesa so ka 2 jours. Pesa biso. 2 jours. Sunga biso. 2 jours. Wana na place okende te. La vérité, nous sommes dans une foot là, au moins, ce qu'on va devoir bim, on a dit que ça sera des jours. Ce qu'on a dit, c'est la garantie. Tout ça est l'autre côté. Pour la d'abord, tu nous demandes pour le coup, tu n'es d'abord pour le pote mon ami, faut faire mon anante. Et ça, ma soeur, faut faire mon anante. Papa, je suis un bichou, hein. Ce qu'on veut, c'est la garantie. Tu as la place au Kennedy. Moi, non, je moi, c'est moi, la malade. Ah, le Kennedy, garantie. Bah, on a besoin de me le hein? Ou bien, Babanoni, Moulouba, yo, Tikana, yo. Tikana, yo, puis yo, Moubali à moi, nous sommes tous les tours. Et puis, moi, je suis Moubali n'a pas légitimement. Yo, kola langari. Kola langari. Non, non, ça va. Mais le qu'on appelle ça qui vient une semaine. Bobina appelle ça 2 jours. Wana dans 2 jours, na soya aou. Ce qui vous a été à. Papa Chicago. Ok. Papa, pour la poste, papa Bokilo, on a à la laisse, on modifié en étage. Avant la kimia.
Oh, mais maman, maman, mindele. Oh, chérie, moni. N'a pas les trousses. Ok. Tu comptes mon arrêt. Bébé, fais vite. passer aux inquiétés. Mais qui pour ça, on est beaucoup mieux que beaucoup de bon. On est qui pour la ok. Moi, c'est un endroit qui n'a pas ça, il y a mon amusala, mais des saboués à sa carte de tout le monde. Tout c'est les caca d'abouya, pas de problème. Bébé, bébé, vous avez n'a pas ça à mon amusala. Oh, Yaka! Maman! Oh, madame n'a pas eu. Non, s'est trompé, papa. Yaka. Non. Non. Moi, c'est un peu moi, madame n'a pas eu. Madame n'a pas eu sur le large. Boni. Madame, Boni, papa. Ça nous bien. C'est trompé dans la place na elle ah ils ont de la blessure pour Marina Kende n'est pas c'est trompé que c'est la vie à la raboy hein ça va la qui ça biso to les carana mais preuve tout pour tout mon arabe même na so ka lekisi biso na makambo te to yeba ka ça dernier deli to yeba ka jamba resista non ya wande hein nyonso to eleka bosana nakuti ezalaka te na motu te ezalaka te na motu te c'est la vie hein namoni bokomai na mire ke boluka bon donc après dire nayaki nde mpona mosala ouais naoluka mwa mosala mais non nalingi madame nanga il faut azala à l'aise pour tala kaka sambosi ya motuluko ayebani fakutalemo fazala à l'aise fazala moto akoyedaka bébé omoni ye aza mwa mosala teka ozokasa yoka mosala apiskende c'est vrai ça avoma ndeko na ngai tovandani quartier moko tokoli na esika moko ayebi kokola na nga bon eza vie hein ça tombe bien le coup la passe à Kaïmon en Ndako vous en avez pas de problème vous avez pas la vie qui vous est bananaye vous avez un déco problème est en montée il y a ça et mon on a bimaka na zomaka nous sommes voyager mais que robe tout nous connaît au Canada oui n'a pas la rendre sous il y a des tout ça quand fait oui il a peur nakina na ngai robe omo matapio bon yaya biso tozobima tozokende yozala à l'aise bakasi jour toza na mo awa banda kosala soki ezaki asala te comme andeko nanga kozala bone nanga te quand même so oza besoin eloko epasaka na kopesa mais awa mpe naobima tel agent omoni yango yo vraiment motema pobote eza bomwana vi yango mpe lolenge nikese na vraimen na mbongo te ka oyo futa transport koni ya na mwasi omoka bambongo ebele boye okabena 5 mona kutu mpo na wana bafronte awa so nazalaki na wana ningai napesa grand chef na aza bien tala botielanga mai na batonnoir na ndako luka bino botielanga na tonnoir na ndako luka bino bato na ndako luka botielanga mai chaque so nakendaki sikoyo bibi déjà tinakolanda makambo tutu eza tuna linda otia Kuma abelaka